Mondimi, Ozo le Lanini, Jésus-Christ à Paris, afin de détruire les œuvres du diable, autrement appelé locataire. Papa tonda na milimo mabere Papa mona basi minga Atonyo soba koma kuki mazilwana Atonyo soba koma kuki mapapwana ye Kasi botala kuna ye wana zuya Kasi botala kuna moto moko zokota ye Abuya kina ye papa teo Hakima kina yi papa tia Kokoma na yi lokatera gangyo Kokoma na yi lokatera linyo Yonga e Moninga tkala kuyiba iti Sataza lokater Moninga tkala kuyiba iti Sataza lokater Ata umelio Yaza locataire, attends sans les lionino. Yaza locataire. Ma locataire mon kilo yo, ma singa kapé à vie. Ya bamba tika ndako, ma singa kapé à vie. Ya bamba tika lomama, ma singa kapé à vie. Kasi ya ma locataire. Kasi ya ma locataire yo. Maître Jean-Pierre Mloa et Mouyoui Tikala Koyeba été Satan Salokane Pasteur Yo, Isaiah Libelate Pasteur Congo, Isaiah Libelate Pasteur Mbouchimay, Isaiah Libelate Pasteur Nayo, Isaiah Libelate Pasteur Nama, Isaiah Libelate Kantos Kambala, Azobon de la Yonzambe. Kana mwane ili ya lulangai Tengula wananga ya mafuga myo Mutona mwane ili ya lulangai Tiyeliye, yao Ya Yesu, lisungia bambo inangai A Yesu, lisungia bambo inangai Zamo yomba lumbaba yikubinga ete Gata chamula majitu wa mazengila ye Na yeko benga yule no Mamba ye Baye nanga, baye nanga Jezi o Mamba ye Azabe papa ya bana ebele o Mamba ye
Soka Boss, Zambi Wabenda Bayamba. Nabimisi bino na kumona Yesu mo. Nabimisi bino na kumona Yesu tikela ngalo pangwe. Nabimisi bino na kumona Yesu ma. Bima Nabimisi bino na kumona Yesu tikela ngalo pangwe. Ouvite na kumona Yesu ma. Na kumona Yesu tikela ngalo pangwe. Nabimisi bino na kumona Yesu ma. Bima na kumona Yesu tikela ngalo pangwe. Nabimisi bino na kumona Yesu ma. C'est libana comme on est souhaite que l'on a le pangwe. Satana comme on a essayé. Eddie, Bimano.